Nzembo ya libala moko tobima GTG. Omazo Mais naoki kotuna makambo nango ya pas longtemps. Wana ya nzembo ya libala bato bakosala nzembo na bango ya libala po babalana. Ya nzembo ya misiki te. Ala aza faux chanteur. Seke ya bino aza grand chanteur. Siko album ezani. Ye wana J d'État boye nde oyemba. Abi voix na nga boso na yembi na album wana baoyo ozikisa voix na nga na kokufa. Babengi sele osele babi eh na bo baboma nga. Babenga Bill bo eh Bill atali ye mo patron animateur ya monene. Nake kuna eh eh. Soki ebisanga album esili dynastie esima nde. Eza devoir. Napesa bo devoir. Pesa. Berlive landelanga mpena makambo eza wa. Napesi sikoyo devoir soki pene oza pa pervers solo ndenge bakosaka yo epa bapeti na yo baloba kozalaka danger oleki bato tu na oyemba bimisa sikoyo album na yo soko bino oza pa perve grand chanteur nde balobaka oleki fali na koyemba bimisa album na 2023 ka na mwa oyo eleka formule 7 akomi na problème ya motu makasi Gims eh, akomi na problème ya motu Warano akomi na problème ya motu akomi na problème ya motu makasi nde motu oyo mo chauffe ye ndenge moto asimbisa ye bakisi eza fali te nde baretour ya bakisi aluka tata bango na mama ya bango ntango ande koboma na poto fali ayebi te omi bato trop na vie oyo moko moko modeklare yango molobake oyemi wana banzembo na sakrifie ya bato nasimbaki so mpona eh, mpona nayede libota na ngai mpo nasala boye sikoyo kisi mpe bakopesa ya 20 ans ya 30 ans mais 30 ans mpe so ekoki evide nango ato force ndeni succès na kozala yango suku te sikoyo retour ya kisi wana ngai naomona yo suka wana eyokota suku na mama tv mwa bibi mpenza boye eleki tous les balbum to ya maître gims demoni fali ndenge aza wana tokopesa gims devoir tokeka na stade sa podium sa eloko droit d'entrée 5000 presse bamataka na eloko fali aoyemba te abi boyaka 12 heures stade su esalaka plein aoyemba te ayeka plein omoni ke gims aza na ndoki gims aza na mayele te moto azalaki mayele akoloba mambo parce que mutu yo oza musicien na okosala mpo gims ata stade te totyeka 20 mapamba aotondisa te hmm. anamona na sele yo akoma kosukola bibembe na kati ya morgue zoba kizengi wana nani yo sele yo bolole moko boye pede mwa papamba ya poto zoba mwa kizengi moko boye oluka mpasi okokufela na vie ozwa te neyebisa gims na yo soki alobi ke ye aleki fali alongola linete normal boye misu na emona na gba mpo nga ateka yango te fali mpe ateka te alongolaka mpena na baconcert oyemba longo linete tondima yo oza gims c'est le osram ndenge yango mosala na morgue ya poto oyebi mo bave wera mpena na regretaka makasi ya bale roi de la forêt balokota lokota lokota alokota bato moko boye opesi bango vie mais lelo neti seleo azalaki fazer mo na banda na lola na banda facilité fazer koma oteka pétrole te mama sele yo ana oteka chimbo akoma oteka pétrole après pétrole alongwe akoma oteka essence Bakanga ye ndoki 4 fois. Atu botuna sera sele yo. Ah. Sele bakanga ndoki. Ndoki 4 fois. 4 fois. Ya te bana sala bato. Na sala petit na former. Frère Patrice muta délivrance sele yo. Abimisa ba nyoka, ba pigeon. Vous comprenez? basali collaboration maître gims aolakisa ye jour ayebaki déjà jour akufa tema ye seloko mosali ya na morgue ya poto ayebaki mokolo akokufa bilamba oyo ye mo maître gims abe alatisa ye eseli oyo mitayebi Ipupa aleki tous les musiciens congolais. Fally Ipupa aleki tous les musiciens congolais. Mote ba musiciens mosusu bango landa baluki ya Fally. Ve mwa mandefu te ve zeki. Mwa mandefu. Eh, ve mwa mandefu fozara kufi. Te, ba ve mwa mandefu ba mandefu baza ebele. To ba Fabregas. Ah, o comprendre? Ebongo na masa na ye. Na bina fila leki na mbongo na oyemba na succès. Omoni ba Fabregas baloka bato batika Yesu, Yuda. Ye Fabregas oyo avandi na ndako ayebi ke na France bayebi ye te, na États-Unis bayebi ye te, na Allemagne bayebi ye te. Bango basuka koyeba bango na babraza na balufu. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Partout dans le monde, c'est l'heure de votre émission Clichy Show, hein, l'émission que j'ai le plaisir ou l'honneur de vous présenter sur votre chaîne Congo Essengo officiel plus télévision. Je profite de l'occasion pour saluer ma concert, elle est ici, Perside Ndaka, là-bas au bête. Elle m'assiste aujourd'hui. Ye moto émission, ye moto akochenga. Ye moto ayebisanga akende bosala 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 boye. Clin d'œil à toi, Perside Ndaka. Pourquoi pas Berlive, le caméraman le plus frais, hein? Ce caméraman moi beau garçon avandi awa, boyoka mpena mposa koma nde kovanda biso tolongwa, hein? Mbote na yo Berlive. Pourquoi pas mon boss Clovis Fimpa, l'argent l'appelle maître, l'argent l'appelle papa, l'argent l'appelle boss, mbongo ebangaka ye. Pourquoi pas à papa Guillet Fimpa, le charisme lui respecte. Papa Guillet Fimpa, charisme ebengaka ye papa. Aujourd'hui, je suis pas seul sur le plateau plutôt, je suis avec la main d'or. On a le temps, pas on aura, on a le temps de parler, tozwa mpena ntango osolola par rapport et pourquoi pas Miguel Dangote millionnaire. Surtout on a millionnaire moko na Congo, c'est Miguel Dangote. Mais nde na mpe na Perside Ndaka awa, molimo ezotinda nanga, ezotutuka nabloba Ziana Fikiri, la banque centrale seno ya Kabarara, franc congolais, la main d'or ya Kabara, ba 20 000 ya sika po bango franc congolais eza bango Ziana Fikiri. Ah, napesi ye mbote. Ok, clin d'œil à toi Zana Fikiri. Bonjour la main d'or. Ouais, bonjour na yo. Santé, ça va? Ouais, kitoko, badéplacement quand même. Mikolo ebele tomonani te. Ouais, na déplace na yo notalaka mpo ete mare mosa liboso avi na nga, mama abotanga, mama Rose Ileko. Namoni grande na nga, joli mwasa pembe, napesi ye mbote. Kendaki voyage voyage, on est non privé mpona mamba famille. Ntango nasisi, nazongi sikoyo boulot boulot. Semaine mpe na avant nake Braza, naobeta mwa 2 jours quelque part wana. Ah ok, mais nde otangi bakombo, clin d'œil à toi mama mwasi ya liboso, bango baka basi ya liboso na biso. Mais nde toza, omoni Perside Ndaka te. Ye kuna ngai abwaki déjà, ye soki obwaki ete mabe ya fini. Ye ndenge aza wana, ta bacaprice na biso, ye ni makambo asala boye boye, ye atourne ye ana plateau oyo tona mposa tolia nguba na villa hero, apesi mbongo. Nguba ekema mokini marché. Nguba kini marché. Toleka. Todame enta sikoyo aliso na baprojet mosusu mosusu. Clin d'œil à toi Perside Ndaka, lelo eza mokolo na yo. Napesi bon guérison na le futur ministre Yaoli Mosheni, code mondial, papa social, papa propre. Nzambe déjà biso déjà tosengaka na gouvernement batia ministre ya social parce que ozoyede moi trop. Badéputé baoya oyibaka mbongo ya gouvernement na basénateur, ya na bato bana balare neti baya ye boye adi ala mbongo abonga oyiba nini na gouvernement. Sesala mpe mbote bokiriso. Ebike boza na baproblème. Biso ozala na baproblème. Vous avez des sérieux problèmes. Bango nde baka na baproblème na biso. Il y a d'autres personnes baoloba vous avez mal choisi l'adversaire. Adversaire wana? Na yo na nga tote kotala mikolo euti koleka, Macron azalaki na King Aigle, baye neti Bandal, babaneni na France, baye ti Bandal. Bandal. Donc carré tout bien. Après mikolo tovandi boye, Gims apparaître. Warano abi aboyaki, azalaki invité, maboyaki invitation wana, boyikotaki yango suite ya makambo eleka na Est. Apesipesi baraison na ye et après, mais totali na ngambo ya King Aigle, ondira raisonne makambo wana ta pense te na bandeko na ye bacongolais oyo baza na Est. Nayebisaki ozalaki le naloba yango maine fois, napesi ye moko King Aigle, remplaçant ya Nzambe, remplaçant Michael Jackson. Naloba nayoki ye ali seul musicien oyo azalaka na souci ya makasi na mawa epai ya bandeko na biso ya Est. Baambulance ekenda, bakisi ekenda, balare ekenda, bomona baimage. Azocontinue mpe kaka kosala 100 000 $ euta obima quelque kala mingi na bajour wana bandaki mpona kotraite ba 100 000 $. Eza tie boye 100 000 balle. Omoni ba Gims, Gims yango mobela mpe ma mutu. Gims yango mwa amoni, Gims yango mina problème ya mutu makasi. Gims? Eh, aomela na problème ya mutu. Warano. Amina problème ya mutu, amela na problème ya mutu makasi. Nde mutu oyo mo chauffe ye ndenge mutu asimbisa ye bakisi eza Fally te. De baretour ya bakisi, aluka tata bango na mama ya bango. Ntango ande koboma na poto, Fally ayeki te. Comprendre ndenge un apeti Fally, Fally acamarade te, Fally ave na ye, azalaki cameraman ya Fally na soirée de gala. Bomona azwa iPhone 14, abandi kofilme Fally banda na se ti azomata, gangi aigle. Cameraman ya Fally oyo ya soirée ezalaki Maître Gims. De tokokomparaka Fally Gims te. Azalaki Gims, mais aza su Gims te. Na ministre aza na 1, Fally aza na 100. 1 100, explique-nous. Esali Na ndenge minute aza na Fally un. azala na 100, ye azala na 1? Parce que aza 0 ti, asu na succès te, akwei ti. Obiso obomi bato trop na vie. Oyo mo mpo modéclare yango, molobake oyemi wana banzembo na sacrifie ya bato, nasimbaki so mpona mpona naede libota na ngai, mpo nasala boye. Siko kisi mpe bakopesa ya 20 ans, ya 30 ans, mais 30 ans mpe so ekoki evide nango, ato force ndeni succès na kozala yango su te. Siko retour ya kisi wana, ngai na omona eyosuka wana, eyokota siko na mama TV. Moi, je pense que nakoloba mama Gims trop te. Le Gims lelo aza te. Le ti omoni obiki na vandi, esalinga plaisir. Jo mwa mwindu mo balongola lineti te, miso ekufa ye banda bomwana, ateka yango na n'est pas diable. Sikoyo asote bamise tu ya France, bato tututu asite kaka na Congo, eyelakisa grandeur ya artiste Fally Ipupa. Eyebi kazoya Kin aya ofanda. Ah, po asila yango bien. Po asila, po asila, aza suna eloko te. Ofande ntango azalaki Gims ya Gims oyo oyebaki Gims avant na lelo Congo. Na oyebeli su bongo te. Te, lelo aza bongo te. Lelo aza lokola, aza lokola bebe Chanda. Moni bebe Chanda oyo azalaka na oyo aza te. Bebe Chanda ayobeta stade, otondisa yango te. Wana efale Nzambe abandela su chrono, so abandela otia zero. Bebe Chanda mwa moke nde otondisa stade. Soki ngai na kopesa Gims ata badevoir ebele na vie na osala yango te. Ana nzembo nini oyo na Kongo atokobina na minute oyo, na minute ya lelo, na minute ya na bamoyo ya pasi boye, na biloko eza ya komata dollar? Na badisque d'or, badisque de Yango na platine, bi na basingle minute d'or. Na minute oyo, na mbongo ya komata, biloko ya pasi, moto afai na oyoka ni musique ya français mpe musique ya français oyo ya baGims ayembelaka bandoki. Eza na conseil moko te. Banda carrière ya vie na ye, ana album moko na kati ya banzembo ne moko te apesa conseil. Ayembelaka bandoki, adoraka basatana, adoraka tout, adoraka wana. Ata ye na Congo, concurrent neza ye. Papa, maman, je suis désolé. Ebi nzembo désolé. Désolé kasi ya mama science. Landa ngo na kati bien te, landa yango mobimba ntango mpe nalanda yango. Papa, mama, je suis désolé, naza désolé parce que nakendaki koteka âme na nga, misu na nga, mpo nasimba kisi mpo nabokola bino. Landa yango bien, ocomprendre. Fally lelo abandi lelo, même ata bibi, nzembo ya bibi mpenza boye eleki tous les balbum to ya Maître Gims. Demoni Fally ndenge aza wana, tokopesa Gims devoir. Tokeka na stade sa podium, sa eloko, droit d'entrée 5000, président aomataka na eloko. Fally aoyemba te, abi boyaka 12 heures. Stade su esalaka plein, aoyemba te, ayeka plein de bagims. Aza ni musicien. Est ce que bike Gims asalaka baguerre na babuba? Babetaka ye kuna ti buba abetaka ye. Bokomisa joue bapeti oku baa na France wana, baobeta mikolo fort. Biso yo oyebi, kasi yo wana biso no eloko moko oyebi. Biso to oyebi Congolais complexe ya de un. Eloko oyo oyebike ya Macron, président Macron, mpo na nini ye alobi akoki koya kotambola président Macron te? Parce que soit disant bafinansaka mambo ya guerre ya Est. C'est ça. Parce que yoko na biso omoni ke Gims aza na ndoki, Gims aza na mayele te. O mutu azalaki mayele akoloba mambo, parce que mutu yo oza musicien, ozalaka na France. Otraité mayele te par rapport Kasi nakoma place atraité mayele te. Yo oyeba ya banda kala, président na bino ya France, na mboka oyo ovandaka, obetaka baconcert, ozwa batrophée, afinansaka mbongo, mbongo makambo ndenge ye alobaki na Est. Est ce que oyaka Congo mpona osona président de la République, mpo osona na gouvernement congolais? Est ce que yo moko na conscience na yo oyembaka, oyemba ata nzembo moko mpona bandeko ya Est? Yango wana osalaki yango te. Ye siko président Macron amoni ke na invité baartiste, tosolola makambo bango, invité Fally ya boye. Fally aye, basololi. Tu penses que Fally mpo baza zoba, obe Fally aza mayele te, obe Fally alani mbongo? Fally Fally touche ani bakosimisa Fally. Fally asololi mpe na président ya France. Souci ya Fally eza ke guerre eza so na Est te. Message oyo alansaki mpe alobaki yango mpa Macron ezali te mpona kotambola Bandal obe kovanda komela Castel te. Souci ya Fally ezalaki ke basolola guerre ya Est mpe esila, ezala lisusu te, parce que Fally aza ana makila na nzoto wa biso. Toza bamama na biso baa na Est oyo bazokufa, na batata na biso, na baleki na biso. Ezosala mpasi parce que toza na Congo, toza bacongolais. Congolais moko ta kopermettre ke bandeko baokufa na guerre, biso tolamuka, biso tolamuki, toye ville ya biso, tolia, toke mpe pale, olali, olali na clim, mais bandeko na biso sikoyo kankama masasi, moto akopermettre yango aza te. Yango ozomona Fally azosala bolamu, azwi 100 000 dollars, 100 000 na ye, ake kotia yango mpena na hôpital, babimisa bato, atraite bato. Azwi na Gims na asala Asala ngo ngo. Ba video te. Wana bafoto, bamontage. Asala na hôpital mbe bango babi abimisa 5 5 500 mama. Yebisanga, na mboka na biso Congo, hôpital nini eya na 500 lit? Hôpital nini moko eza na 500 lit, bambetu 500 na bamaladi 500? Eza montage. Bagims eza baretour ya bakisi. Satana déjà akisi, déjà akomi komimonana na ye. Sikoyo succès azalaki nango eya su oyo aza nango te. Nga na nga kutu Ferre napesi devoir okoki kosala yango te. Bo Gims na okosala yango mpo Gims ata stade te, totieka 20 mapamba, aotondisa te. Fally aza na temps orépondre Gims te. Sikoyo nani faut répondre? Ngai, bawario. Donc yo ndenge oza wana, oza approprié oyo moto batie fa répondre Gims? Ngai ebo Fally mpena moto ana bacouronne, bapete ebele, aigle. Ngai na bapesaka Gims yoko, napesa ye sikoyo, napesa ye sikoyo devoir so asala yango. Aza Gims, hein? Je te demande, Gims. Wana Longola. vie na yo te. Ya tata ni mama ni to bamasa ve nanga ata yabi age nanga ebosongola mokona. Ah, yo aleki ya Dadju. Dadju apeti nanga te. Nga na be Dadju. Yo oza apeti mokolo ya nanga Dadju. Na mokolo na yo. Sikoyo oza mpe Naza siko masa ya Gims. Ah, ok. Ouais. Continue mambo. Devoir na opesa ye ava ye ofinga Fally, ava ye ofinga Fally, alongwa na lunette na ye lokwa. Biso tolongoli, toteka, toteka misu te pa diable. Jete na yango nafukami mpenza. So oza mena Gims, oleki Fally nde bozoganga. Namona nasele yo akoma kosukola bibembe na kati ya morgue. Zoba, kizengi. Wana nani? Yo sele yo bolole mo boye, pede mo apa pamba ya poto. Zoba mwa kizengi mo boye, oluka place okokufela na vie, ozwa te. Me yebisa Gims na yo, soki alobi ke ye aleki Fally, alongola lunette normal boye, misu no emonana ngba. Mpo nga ateka yango te, Fally mpe ateka te, alongolaka mpena na baconcert oyemba loko lunette. Tondima yo oza Gims. Devoir yango wana asala yango nano. Yo moni te ba video ya sele na ndako ne yo moni ba disque de platine wana. Kasi ba yoka problème misusu eza bongo. Bino ba munene na Gims ezolobela bino eloko te. Ba est-ce que ba nakopesa mpena s'il te plaît ata l'émission ya lelo botiela biso mpena ata video prise ali na palais ezaka video prise aoyimbaka na palais aolakisa ba trophée le s'il te plaît botia yango esala bien nakozwa tio. Ah te problème te. Eh téléphone eza. Téléphone na wana bapianga. Bapia bela tshombo na nga batya mpena ngo mpena esala bien parce que omoni mutu se omoni mutu oyo asele yo scram mutu oyo asele yo. Ngai napesi d'abord merci na bato ya France parce que banda makambo ya musique ebanda, banda makambo ya musique ebanda mpe banda makambo misala ebanda na poto, eya le seul Congolais oyo aza félicité na morgue, c'est le scram odeke yango mosala na morgue ya poto. Bon, rapidement, oui. Pour tokota peut-être na bastand na mosusu ya masolo naa na mposa tobriefe to tosuka na esika mwa bien. Donc Gims nde asalaka musique na ye wana ti olingi obimisa batrophée, olingi ocompare batrophée ya Gims na ya Fally. Oh, mais ye mpe alakisaki yango, ye mpe alakisaki yango ke te aza na batrophée. Siko oyo Fally azwaka ya bafrima ya badisque d'or eza nini? Oyo Fally azwaka eza nini? Eza kaka batrophée. Lingi olakisa ke bato bayebaka nde tozalaka boye, moto akobangisaka moto aza te. Gims atikala kozwa trophée mon États-Unis to bapia ye eza te. Fally azwa. Yango nazoloba na yo, Gims atikala kozwa trophée moko na États-Unis te. Batrophée Gims azwaka wana, Fally azwaka yango, bazwaka yango na France. Batrophée aza na nga, bazwaka yango na France. Azwa atikala jamais kozala te, azwa te. O zoba omoni omoni obiba obiba mo bave oyo rapena na regretaka makasi ya ba le roi de la forêt. Babilokota lokota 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 bato moko boye opesi bango vie, mais lelo neti Celeo azalaki phaser mo na banda na nola na banda c'était phaser. Zela nazo expliquer yo te. Celeo azalaki na famille na ye na palais, mais akimi akoma koteka pétrole. Te mama bamtano. Sel oh nazolobeta. Celeo ande koteka cigarette. Celeo ande koteka chimor, akomoteka pétrole. Après pétrole alongwe, akomoteka essence, akomolanda na babalabala, asengaka ni basengisa na banzela. Oza kopana nafingi bato oyo bazwa badela basengaka mbongo te. Bato basengaka mbongo ya bato baza na bato bakosoutenir bango to be papa na mama baza te. Mais ya Celeo ezalaki tata na mama baza nasengaka la pele. Celeo oyo aza mutu oyo bakanga ye ndoki 4 fois. Atumbo tuna sera Celeo oyo. Celeo bakanga ndoki 4 fois. 4 fois bakangaka ye ndoki, anofina mama bango kingo, père na bango bafinda ye kingo. Sikoyo basele yo bawera batali kaka te petit oyo aza na kindoki. Mais nga na grand frère na nga aza pasteur te, nga naza le roi de la te, ma nasalaka bato nasala petit na forme frère Patrice moto adélivrance. Celeo yo abimisa banioka, bapigeon, ocomprendre na kati na ye. Frère Patrice adélivra bongo mona asala mama na badélivrance ebele ya bamisien, même ata bafere frère Patrice asala bo badélivrance. Ferre Gola, Jésus de nuance. Même bafere Patrice basala bo badélivrance, ocomprendre. Sikoyo basele yo akoti quartier Wenge nini, Wenge Musica Maison Mère, Wera asali ye, amemi poto, asali mo asali ye na ndenge ya normal, ocomprendre. Veut dire que Celeo yo akoma ya mpe na TV. Celeo azoluka place ya kokufela, mais tokosimbe te. Azoluka place oyo ya kokufela, mais tokosimbe te. Ye na maître Gims, ye na maître Gims, ye na maître Gims basali collaboration. Maître Gims aolakisa ye jour ayebaki déjà jour akokufa tema. Ye seloko mosali ya na morgue ya poto ayebaki mokolo akokufa. Bilamba oyo ye mo maître Gims abe alatisa ye, Celeo moto ayebi yango. Mais otyaka Celeo makambo te. Lelo moto aleki Fally aza te. Topesi bango devoir ya album Formule 7. Mais bobanga Dynastie, Dynastie volume 2 bozobanga. Tokobanga album, tokobanga. Balle de match mpe yango wana etelemeli bino. Soki ba album na bango eleki na succès ya dendo te ya poso te, ndeni okoya okompare bango na formule 7 avant ba album na bango compare yango soki dynastie obe ba de match ba video eleka no ba succès ba dendo ya ba poso apo compare na formule 7 parce que album le plus aimé na lola avant nzambe apambola Congo azoyoka yango. Ozo comprendre? Eya te ke toyaka mpo tokumbisa Fally, tolobaka bien bobe bolamu ya Fally te. Ocomprendre? Toloba oyo eza essentiel ke lelo Fally Ipupa ana conquérant te na Congo, aza numéro 1 ya ba musiciens tout ya Congo. Mboka oyo yebi ke Koffi Olomide azala. Fally Ipupa aleki tous les musiciens congolais. Mboka oyo yebi ke Koffi Olomide azala. Fally Ipupa aleki tous les musiciens congolais. Mote ba musiciens mosusu bango landa ba look ya Fally. Ba musiciens. Bakwafa aigle. Mama bina kufa e mama. Chikeva nakowa e mimi yeye Tina Ipupa nakowa e mama Odile Manzaka nakowa sepe ya mboka Elise yeye Clin d'œil à toi. Bébé na ngai ye ye chéri na ngai ye ye mbeba mo sikoyo omoni banzembo soki déjà sikoyo Ferre Ferre Gola aza musicien sikoyo na vine mwa baleroy malitu po abota yango po abeta yango epesi ba est-ce que bien na minute oyo toloba po napusana pena na boye na pena yokaka oyebi ke Koffi auto lancer clip à Je te jure bolingo na nga moko hani te ataka matinga komisinga te esclave nafiba makolo na pangusa ta motoki par respect ya babone bolanda biso par respect bayoka nzembo fala yemba ye ouais nde oconseille bango mpe bayoki ouais. moyebi ke Koffi Olomide abimisi clip ya Je te jure namoni nzembo moko ezikisa ye tv nanga nayebi te soki oloba yango wana oyo omonaki yaki ndeni namoni kaka ntango ebandi boye tv eziki toyemba ndeni nzembo boye ntango ebandi kaka nafunga ntango napesi kaka tv boye ntango emoni ka elongi moko boye ave mwa mandefu tv eziki mwa mandefu ve mwa mandefu fo ezalaka Koffi te ve mwa mandefu baza ebele Bosco ndeni ozotya kaka nde nga atuni mamba Koffi yo botala evie mo tv te mais siko minute wana ndenge mabe te na minute wana otalaka formule mpo baclip ya formule 7 ezoleka déjà banzembo ya formule ndenge ezobeta naomona banzembo mosusu te na ndenge mbela mabe te s'il te plaît na ndenge mabe mpe a eza te na ndenge mabe te ndenge logique parce que omoni tv lelo batv na biso mikolo ezaka Fally oke boye bibi ozongi boye batofe mutu ozongi okoti boye ozandika Fally akangi akangi réseaux sociaux akangi mamba tv tout na bachinois chinois boyike elobi pena elekeli yanga chinois na aéroport ayemba bibi bibi d'après bino d'après bino d'après bino aigle d'après bino d'après bino bibi eza meilleure chanson ya libanga nayebi si yo bibi te banzembo to eza wana eza bameilleure nde chanson parce que neti na Congo omoni bamusiciens tout eh, tosolola ndenge normal bave na biso banani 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 baleka baétape na oyo basali baalbum na bango mais eza mpasi basala banzembo ko omoni ndeti obiki e, frère na ngai nani wa musicien e, pape Hervé e, aza musicien mais ezala mpasi po asala ezala mpasi asala album eleka formule 7 lobanga na kufa na vie eza devoir napesa bao devoir pesa devoir berlive landelanga mpena makambo eza wa Sikoyo omoni soki pape azosala losambo alobaka okombo ya tata mpe ya mwana me mpe mingimingi elimo makambo ya santu nzambe yesu amen napesi sikoyo devoir soki pene oza pape Hervé solo ndenge bakosaka yo epa bapeti na yo baloba kozalaka danger oleki batutu na oyemba bimisa siko album na yo soko bino oza pape Hervé grand chanteur nde balobaka oleki Fally na koyemba bimisa album na 2023 ka na mwa oyo eleka formule 7 ka wana soki ebimi te se oza pape Hervé te mpe devoir mosusu so abimisi yo osala nini devoir mosusu stade de martyr so otondisa yango. Nakomiboma na première porte na meli poison. Wana ba te voir. Omoni sikoyo nde tozalaka boye. Ba petit wana ba boga de la prince. Petit wana bena boga de la prince wa TV. Avandeli komba Fally, afingi Fally, a critiquer Fally. Mais orchestre Gen 7 batiki kobeta ata 20 concert te na 2022. Et à l'échelle l'échec ya ba orchestre tout ya Congo ba ba ndenge mona ba pecho ba Fabregas. Ah, Vous comprenez? Petit na. Et bon na massa na. Oh, to sola na ngoya. Aza artiste munene na mboka. Artiste munene bino ni boma, artiste munene na bina filali na mbongo na oyemba na succès. Bina fila sala ya pesa ba nzembo. Alakise nde bayemba. Eza eza opinion na ouais. telemelo. Ouais, yoka sikoyo na sisa pesa nkoma. Bina file aobenga ex patron. Te ex te. Asewaka écoute asala erreur. Abimisa yango kaka aza ex te. Aza collègue. Aza ve na ye. Bina file aza aza ve na ye aza petit ya bina file. Eh, moyemba osala orchestre wana moto wana mo neti bango nyonso wana bafabrigas mpena oya plateau avandi ano budini aigle de so azwi super blague aparola na moto badesine mandefu wana ebimi omoni bafabrigas baloka bato batekaka yesu yuda na ateki fali te fabrigas aza yuda te ah. eh, yuda eh, yuda toko répondre yuda te mpo yuda atekaka yesu apo nsima nango akoregrete ocomprendre musique ya lelo ndima moninga na yo meme ye fabrigas oyo afandi na ndako ayebi ke na france bayebi ye te na états-unis bayebi ye te na allemagne bayebi ye te bango basuka koyeba bango na babraza na balufu amiyebi na conscience wana amema amise poto babeta na sani nini eloko te akoma dj mais oya tv ofinga ndeka afali siko ntango bango bafingaka fali bino omona yango bien mais oyeba teke bawario mpe nde baza boye baa basoda baa ezalaka mabe parce que biso ya tv te tobandi kofinga motu te torapelaka motu ntango bino olobaka efali aza zela ntango bino bolobaka efali ntango bolobaka efali aza faux nabi hein ntango bolobaka efali aza faux chanteur seke ya bino aza grand chanteur siko album ezani ye wana jus d'état boye nde oyemba abi e voix na nga boso nayembi na album wana baoyozikisa voix na nga na kokufa babengi sele ose babi e eh, na bo baboma nga babenga bili bo e eh, bili atali ye mo patron animateur ya monene nake kuna rr soki ebisanga album esi soki dynastie esima ndeni eloko yango ebimi na awa ya générique na bango euti obima ya bapede wana nzembo ya bapede mm. o oh. soki bo ya bapede nzembo ya bapede bato nyonso bata masoko ebomona ye bapede babina yango enene bapede basala yango nzembo ya pede ta bapede azalaka awa omoni bapede hmm. eh, nzembo générique ya bapede bato nyonso babini epeke kota cancer te batraita bino bongo te wana mpena générique eza nzembo ya bapede nzembo mpena bapede félicitation parce que bacourage su bapede basala mosala malamu olandaki landri japonais aza ne porte parole akufa ah fazer mobo ya kasavubwa garçon mwa fazer bongo batya batensire boye tensire ya mabe ya bachinois bateka yango olandi niamakor mikolo ah, oyo otanga yango koma motu niamakor mpona asasa ya nini ebisa babini mpo natalaka bango mpena na pasi bilongi na bango ezikisa ye mosusu batelefone ekokwesa mpe telefone na terase mpe telefone epanzani Comprenez que nous sommes en direct. Eyebisanga ma basali. Avec euh, bango baya te la main d'or. Baya kofinga. Balobi nini kasi? Mpo napanza bango, napanza na orchestre na bango yo loba. Nani? Mais yo lobaka mambo balobi. Tuni nani? Petit wana nyama ko olobi wana. Aza petit na. Et bon na masana. Ana ni relation. Moko mosusu vandisi na plateau yebisa ye alakisa 5 numéro bata mbongo na bango. Yo la sanga 5. Alongola na lunette mpo namoni c'est ça. Bata mbongo Congo eyebi eh. Ete o bata mbongo mwa ya kwa na bino changeaka la akabela ola bata mbongo bata mbongo banani. C'est bon. Tobandi bongo na lakisa nde numero ne yango te to numero bato bazwaka te yango tobandi tobandi fo mona déjà répertoire déjà tobandi nde na ye wana abed achou le patron beau gosse to wana abed achou le patron beau gosse l'homme puissant avec fondation abed achou omona baventure ya papa bao bapecho bayaka tv bana barelation te to wana dk mobutu soka jb mpiana papa chéri ande kobwaka Amataka podium apanzaka mwana mokonzi aya mokonzi deka mobutu oyokaka ye kuna no deka mobutu mokili eyebi. Kebo yo alakisa na bato ya JB pa Fally babengani yo. Aza mutu neti abwaka ye kaka akendaka kokabela ye mbongo. To wana Guy Basket Kuder ataka te mokonzi ya deux continents ye soki okutani ne boye ozwi 200 euro ozwi ba basket a change yo tshombo a change yo makambo tout. To wana honorable JC Lemba honorable JC Lemba honorable na biso yo pene obimi deja tozokende malembe malembe kobanga te toza wana toye kutu oya toza wana sikoyo na ye moko industriel alongoli ku photo fede lokwa lokuma bamongo so emission esili na koti zando te nakoma wana te ezali toza wana na yauli musheni code mondial christian kisekedi ve na ngai naza wana na adolphe muteba chilamuna merci bango balingaka batalisa biso ke legende ezobeta koleka formule 7 balobe na bango makambo okanisa wana te mabi legende ebeta yoyebi te ke legende ebeta koleka formule 7 est-ce que nakosenga faveur mona ndenge mabe te na nanga invité te senga bato mosusu senga bato baotala biso bango mono bango mona album ya legende baatala nzembo moko te bayembi oyo baye mongo bayebi meme natalaki mbatiki na tiki oyoka album legende ebeta te moyoka mpe zebuka mo nde na voyageaki nakendaki na mboka bakinkester menia ya na misili moko ezebuka balamba yango basala yango na bamwamba bambisa kokauka wana terrain wana ondeko oza fort na terrain wana ya koboya bato te fort te nga naka fort te nga na koloba ba verité yo moko oyebi ke les jeunes esimbi te oyebi ke oh. mais les jeunes esimbi te boza wana bolingi vérité te eh. héritier aloba mabe papa herve na bajournaliste fifi oh, aloba boye eh. bino kaka mabe tamoni sikoyo tovandi na biso otali film oyo akami mabele minene moko boye sanza mabele eyebaka nango te oyo ngai na korépondre ye moto afandi mpenza azotonga fali alobaki fali wana Fally wana akanisaka nini? Est-ce que siwa penda akovanda penda na TV ano tonga Fally? Fally a camarade. Donc nde na tenka komoni oza na tuni okasi te fi siwa. Aza confrère wana bolobaka so ni so nini bolobaka wana wa journaliste. Siko avant na wana yamba misi ayamba misi Fally. Mais afandi wana azotonga Fally, azofinga Fally na bato afandi na bango na bo marché bazolia komela. Azoki Fally wana nani Ferre aleki ye, nani aleki ye Fally wana leloko te. Mais Fally wana ya Lucas na l'émission na Fally wana. Est-ce Fally aza camarade na ye? Ayebisa biso mise nini oyo azalaka na oleka Fally na mbongo na succès na kibogar na mamutu na Congo. tozala mpe na barespect ya bamisien si okotonga fali amasa no te on asengi na bachef edi badiata basule kauka bakokodila so pera ya na bajournaliste mosusu bazala ya la baye ayaka concert na biso te kakotaka te ni rep ayambaka bamisie na biso te azalaka na azalaka na bamisie oyo wana parce que jamais omona omona bambo ebima ya ya vie na biso nati lokolo ya nati lokolo azala moto afali tondima moto na biso kitokos date na film waku toboya yango te sikoyo omwa apenaki moto mwa yeni te vando finga zwa na solution baki osala baopération babele no kuna ozwa solution te oyaka mpo kritikaka fali omwa afali camarade na yo yo kanisa yebisa biso album toye na mama goga moto na tembe akritikaka fali te héritier watanabe na fali baka na problème te héritier aza na orchestre na ye akobeta musique na ye akosala fierité ya congo baka na problème na fali te na moto aka kota osala makambo na ye mais le guide na bango le nombre na nombre wana na bango numéro 1 na bango eza fali epupa du cap la merveille moto alekaka bango tout na succès na mbongo na makambo na bafere ya blague ti parce que devoir yango oyo banda 2022 ti 2023 forme seti yango ozotambola kota tiktok déjà namoni berlive aosenga biso déjà temps mais obi fe tuna obi na sepe na forme seti biso tobimisi nzembo na biso mon bébé je te jure pasi ekomi exagéré nazokoka te ya mona senge ya bando babwale mpe minyoko na ngai sikoyo nafanda boye o oh. nzembo ya libala moyo oti obima je te jure omasiko nini mais naote kotuna makambo nango ya pas longtemps wana ya nzembo ya libala bato bakosala nzembo na bango ya libala po to babalana ya nzembo ya misiki te yo so obali ekobeta te. Te, ngai libala na ngai fo totia nzembo ya catholique benge bum. Après nzembo ya catholique mbambo tozwa wana banda fala banda carrière ya vie na ye premier nzembo ti tokocontinue libala na ngai ezala mpena ba premier nzembo afali ya vie na ye ti baalbum to asala toyokaka fali na fali po towana mosusu tokoyoka te. Je te jure, ebeta te. Je te jure, ya biso sikoyo bato bazwi yango, basaleli yango nzembo ya libala na bango, baobala na poto. Eh, Fali makambo. Mon bébé, je te jure, pas comme exagéré. Nazokoka te yango nasengi ya yo bato misusu ko oh, libala libala esalamaki nini na poto. Bana oyo bawario tout ba, tous les wario balobi totya 1 dollar 1 dollar tokende yango na répétition ya Omba, grand chanteur ayembaka bien, musicien moko sentir Omba mpena. Tokozala wana avec Omba, tokosoutenir tous les warriors, tokosoutenir Omba na premier album na ye. Mwana bato avanda na ye, aza na bavoix bia ye, boyemba bokanga ya misa album na age ni 60 ans. Oh, vraiment nayebi te. Omba ozala wana, bato tu bayebisa mpe ndenge oti oloba wana. Na bawa wa quadra. Nga loba voix na nga. Nde oti oloba sikoyo. Moi, je pense même pas mamboloba. Ok, merci. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Ndenge Omba. Rapidement, ba dédicace, s'il te plaît, za mwa mbangu po tokourir na Na minute oyo naoluka cadeau ya libala mpo napesa bato bakobalana na poto so baye. Banani bakebana na poto? Mon bébé, je te jure, pas c'est comme exagéré. Tala, oma fe mwa mokolo akobala mingi. Libala moki mokolo ya bien. Mama e. Eyindaka. Badédicace wana ya tano ya badédicace. Ah, tokomi na suka. Oh, tokomi Mais na namoni oyambaki nani pecho wana ya makoro wana, mwasi mobali. Otikelaki ta. Ah, yo ozwi tan te. Azwi tan te. Yo ozwi tan te. Eh, veste ya bato mpe jour opesela ye mabe okie mpe boye veste ya bato defi na Montfleury keso defi ali oyo wana mosu andimele roi. Obanga nde balmain wana. Ebo balmain oyo ya ye, balmain na bato balata yango osu te, ekoma kecha bamomi ti. Eh, koma kecha nde oyo wana mosusu wana bela liboma moto abutaka bato basala scène na vie bana kindoki mpena mpe tata na mama ni baza en vie, mais moto akosana liboma mpo kaka album na bango Légende ezwa succès. Légende mpe na bar bamela yango su te, mondele achange, tokomomela biso nini, ba likofi, bacastel 50 $. Soki toye nango na sinise nango forme 7. Nde oza bozwi tan te ya na plateau. Merci kaka nde olingaka nga mingi, nga nalingaka yo magi otikaka bapeti moko bapedi bavandaka masoko, bana basi bayaka kofinga Fali, ezalaka yo te, bakaka malobo balobaka na monoko na bango, pas de problème. E napesi kaka devoir epa bato tu oyeba bopartage émission oyo ekoya eya. Nga nabangaka ntina aza général état major mpe na minute oyo boyebaki bazonome nga intaki molobeli ya Congo. Eh, nga na obunda sikoyo guerre na bamboka libanda kala mingi te. Napesi mbote na le futur ministre ya Uli Musheni, papa social, papa propre, code mondial, bon guérison à toi. Guy Basket, coup d'œil, Guy Basket ve nanga, napesi mbote. Fedelo industriel, napesi mbote. Merci ndongo oyambaki bato tu baa na besoin ya la main d'or, plus 243 976 46 31 77, plus 243 976 46 31 77. Yana mission mo baa na Nigeria e azodéclare mwasi na ye rebo, nayebi te soki. Merci. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Makambo eleki na plateau awa. Ah, Miguel Dangote, bambote na bisika ozali. Olivier Akiala, Nick Sheta, Trésor Bakala, Beni Sangala, Galiano marché central, bilamba ebele pa Nixon boutique wana. Miguel Dangote millionnaire. Perside na olemba te mpona oloba Ziana Fikiri, la banque centrale c'est nous. Na olemba te. Et ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve dans le prochain numéro. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na. Bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!